Bakanisaki kotanga na oyo bakufa. Bato nde bakufi na kotanga bango ndenge ata yo. Non mais po bamosusu bakufa ekati mpo bakufa. Oh. O comprendre? Ntanga wakufaka yo tanga na. Yo tanga. Omoni neti napesi exemple ya Al Pacino. Bon omoni ngai papa abengani nga te, nazali seul musicien oyo asombeli na car. Oyebi ke papa yemba na oyebi ntina papa yemba na vieux Kester bakabwanaka. Expliquez biso no. Mpo na carte. Car nani? Car ya vieux Kester. Site ya se moko Afrique Info avec Franck Semai Kiyanda Nkala twende. Vieux Kester na papa Wemba ntango vieux Kester atikali na viva papa Wemba ake mikili okata lisolo wana te ntango vieux azongi vieux Kester azalaki na eloko moko areklamaka quand même epa vieux keno mais vieux ozongi boye tala de vieux azo résister fala ata mwa tchetche mpo otalaka lere wana bakar ozo comprendre lere wana kutu vieux moko azalaka na car te mais vieux Kester alelaki car vieux Bokul tellement asombelaka ye car te yango wana vieux Kester afashaka alongwaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Franck Semai Kiyanda Nkala twende. X-Pass Marandura Semai. Nzambe toloba toloba te biloko boye toloba te Nzambe yo otani ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaacreme.com www.awatozaboutique.com soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975 mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement métro Marcadet ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, mase yango na baparti oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois ozwi résultat. Salut! Oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoli. Na pomade awa toza. Un bon dimanche à tout le monde, un bon dimanche à tout le vrai de Glolang, la méga star de la presse congolaise. Je vous salue à votre scotch branché sur l'Afrique Info, meilleur site. Là, vous êtes tout de vrai de Gloria Langui, tout de vrai de Franck Semaille. Je vous aime tellement trop, je vous salue partout dans le monde. Hier, l'artiste Fally Ipupa, enfin, Taureau, tombé avec l'artiste a dit Cap la merveille Fally Ipupa. Félicitations à toi, la tué. Mobutu, Fally Ipupa, Toronto. On a vu des images de Fally Ipupa, j'ai aimé. L'artiste Zala, ça fait du bien. Vous aurez présenté RDC en dehors du pays. L'artiste Fally Ipupa. Aujourd'hui, nous sommes le 14 octobre. Joyeux anniversaire à toi, Yanki Mpuyi, paix à son âme. Il n'est plus avec nous, mais on pense que Azaki Moro na biso ADT, Yanki Mpuyi nanga, ici koza moli moni pe manakimi. Na pensé car allons les le 14 octobre, nous sommes fait ensemble ensemble, bazo moli monayo. Depuis mois de juillet, nous sommes en octobre, tu n'es plus avec nous. Que ton âme repose en paix là, tu es na, entre ciel et terre, nécropole, ADT, Yanki Mpuyi na biso. Torbosana Ote, Mister Live, envoyez le message comme on dit. Oui, rançon du roi de la forêt, mon papa et à sa femme, maman CDJ, maman papa, maman pata. Maman formidable, notre maman, maman honorable, maman pasteur, bientôt sera à Kinshasa. Maman de bonnes choses à toi, c'est cause. Zama Batela, on a banana, exaucé Glazi, on t'aime tellement trop, notre honorable, bientôt à Kinshasa. Je dis merci à tout le monde. Oh, Bazara, toujours en Afrique Info. Je dis merci à toi, le véritable code unique. Yawili Moucheni, merci à Jojo Ngonda, il la terre avantageuse, le bon Jack Sobanoka, Docteur Ndjadi, ta don de Dieu. Tonton Lusanga, merci à toi, Fabrice Nteka, les boss américains. Pourquoi pas aussi à Noël Okito, biso, merci à tout le monde balingaka biso. Vegote mascotte, l'homme idéal, ingénieur de banque, je te salue. Là tu es na Londres, babi ndeko simbaka Londres, Londres ya mboka na yo, nde ezalaka ingénieur de banque il y a ba longtemps. Merci aussi à tonton Lusanga, merci à mon agence privée Diesola City London à Château Rouge wana, babi Château Rouge mobimba, agence na biso ezalaka mingi mingi Diesola, mon agence privée. Merci à Paul Ebwanga Gaz na Gaz, merci aussi à tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Et Yasamine Ndombasi bientôt à Kinshasa, Eric Ndombasi lelo bien en quatre avions, kata ko kita na kina pour te fêter les 4, les 17 octobre avec Gloria Olangi. Je dis merci à tout le mission Bastonien, je dis merci à toi Koffi Olomide, na sepeli vraiment pas, merci à Werrason, merci aussi à Fally Ipupa, babeza rande boye, ba geste boye sala rabiso bien, merci à Moto Pela. Aujourd'hui c'est une émission spéciale. Je reçois pour vous un artiste, un vraiment un fanatique, il y a voix na ye. Naza fanatique, il y a voix na niveau moro boye. Nga papa mandol banange lo moglo, to papa linga romi po linga ba deuxième voix. Nze mwana yemba pesa biso direct conseil. Nakotisi reko pe nazwi ya note, nalukana vi nanga nini na promesse. Bakotaka boloko soki obuki mibeko, allez-y comprendre. Hein. La personne que je reçois pour vous cet après-midi, l'artiste, oh vraiment, il a eu le temps de passer avec Papa Wemba. Il s'appelle Paty Pacheco, il sera avec moi. Ton solo ana lelo makambo ebele nyonso roloba akondi mango. Merci à toi aussi à Mirage Super Sonic et l'artiste mon bébé Pebeta. Donc au salaka de voir Wemba artiste nyonso République démocratique du Congo. Toza batu ya batu nyonso babi ma musique ya malamu, tokoloba musique ya malamu. Il est là à côté de moi, on va en parler avec lui pour faire plaisir à moi qui est là. Pourquoi pas aussi à Joël Chaka de la part de Yakoko Dilaso opérationnel opéra. Opéra, opéra, opérationnel, mon bébé, là, coco, qui, les rats au cas, au soir, là, qui, il est à côté de moi, Paty Pacheco. Bon après-midi, un bon dimanche à toi. Merci, merci beaucoup. Boni. Ça va. Mata moi pour essayer le bar malembe, tout ça bisoto ka vendre pour te recevoir le makambo ebele. Et moi dit ba Orlando, ba mona ope kala lelo na yambio, l'émission na nga le vite parle. Sepeli ya trop. Talaka talaka yo. Donc na ye lelo po tosolola mpenza quoi. Tosolola, Tosolisanga quoi. Tosolola, voilà, biso tosolola pour babi le vite parle, le vite na lobara mo ebele biso tozara ba mituna. Mais avant que tofongola l'émission na biso na bato ba na poto la mususu ba bosana moi image. Toke kana nzembo nga na yembo za retour, recours, hein? Recours. Toyoka ngo kaka po tosala plaisir. Na bato nyonso oyo bazolanda biso, baza partout si Africa Info, bazolanda sikoyo na kati ya émission na biso. Nakotisi recours mpe nazwi ye ya note. Asolobi na nga nini ba problème na nga. Bakotaka boloko soki obuki mibeko. Nini olingaka nasala oyo nga nasali Sylvie mpo nakoma mopaya lela yo na motema na yo. Zongisela ngai eyano mpo napemisa mabanzo manga mpo epelinga moto ha nazali moeve. Bakoloba toujours, bakoloba toujours n'importe quoi, oba découragé. Gloria Olangi nga na yo tokabwana banguna basala feti na butu na kolela mama e bafiti bakoseka nani akoyambelela ngai yo lelo yo amoureux. Amoureux de Simba, je pense que tu es très content de voir l'artiste et il est là. Na plateau na biso le to ibaramba la mo la chanson ko yembe biso na na koma nzembo. Bon, nzembo eza nzembo mo ekomama na nga moko nanu d'abord. Na ki yo moko. Na Desai vient na biso moko viva accompagnateur. Donc il y a za auteur, nga naza compositeur. Bon, naza compositeur nzembo wana non parce que na yemba kaka. Mais naza na écriture ya makasi na kati quoi. Donc nga bino mutu na pesa ngo forme wana ndenge na loba nanu avant ebanda ti donc Oloba c'était ni na kati ke ba bisa ka matnini te. Non, non, bon, on a banana koloba ke non, aimer c'est avoir quelqu'un pour qui mourir. Donc oyo yo lingaka en tout cas kokufa mpo na ye quoi. Donc eza lokola, eza lokola nga moko nde nazoloba boye na Fanny Longi. Ah, madame, hein? Donc moi, madame. En tout cas, Euh, aimer, ah oui. C'est avoir quelqu'un pour qui mourir. Hein, nalobi lisusu safu ya kotela eh, likolo ya givi okolia yango koma voilà. Hein? Donc euh, napesa yango forme wana nyonso, mais moto apesaka titre nzembo wana eza vie bokul. Mpe ya sonam Papa Wemba, Petit Rosé Nyoka Tembe, là tu es Papa Wemba. Nzambe azala na molimo na na kimia. Pacheco, ouais. Nangi na banda suko émission mpo tobandaki na te toka na question mo tolombaka kaka, tu es prêt ya korépondre baquestion na biso sans osilika? Non, mpo nini nakosilika? Barépondaka question nyonso, ezalaka na réponse nango, oyebi. Te, moto oyebisa biso. Non, nga ayebi ke question nyonso ezalaka na réponse nango. Non, nakangama te, non, nazanga réponse te, ata eza pertinente. Oh. Voilà, Pache Pacheco, comment vous avez connu Papa Wemba dans votre vie? Pardon? Ndeni oyebaka Papa Wemba na vie na yo? Ah, talaka vie beaucoup, oyebi nde nga mwana Matonge. Donc naza koyoka kaka Papa Wemba ntango azoya mpo bacolonel Jagger. Donc nazoyoka kaka nguma na ye quoi, puisque orchestre liboso oyo intéressant ngai na mboka oyo eza Zaiko. Pourquoi? Parce que ezala korépéter na lopango moko tokangami nango na veni na nga. Donc je voyais Nyoka Longo comme ça, je voyais Lengi Lenga, nazomona Bimi Ombale, bon, Zaiko. Mais ntango nakomi mwa mayele, nayo comprendre ke ah, Okomi mayele na nini? Ntango nakoli, nakoli lisusu. Wana nini? Donc bon, enfin, en tout cas na oyeba susu te wana nazalaki na école, nazalaki na chik nanu. Donc précisément année nayebi su te, mais ntango naokola, mayele ezobakama mwa moke moke, naye koyeba sikoyo ke non, ekumani azalaka. Papa Wemba. Donc vieux moko boye azotambola marche 45, donc voix to akosakana te. En tout cas nde wana nde nayo comprendre ke eh, tala, ah, ayembaka, ah. Donc nayo comprendre ke non, grand prêtre. Na maro pas grand prêtre. Bon, et pas grand prêtre, narataka liboso, nazwaka chance colonel Jagger. Comme biso tozala kokende mpa na bango, mpa na bango ezalaki pale moko eyambaka bato tu. Ngai petit na ye abanda kala, tokutanaka kuna. Mokolo moko vieux Bokula ye otala ye, aprésente: non, ngai nayembaka. Bon, vieux alobi: bon, so ayembaka, abwaka nayoka. Mais nakokaka koyemba te devant vieux Bokul, tala kaka. Pourquoi oyemba te? Pourquoi? Tu avais peur de Papa Wemba? Ouais, j'avais vraiment peur et puis nabongamaki nano te. Tala kaka devant ye oyemba, nabangaki. Après eleki bane, nazongaka sikoyo na l'heure ya nouvelle écriture wana, ye mpe ayebi te ke ngai. Nouvelle écriture avec qui qui? Nouvelle écriture ntango ebandi sika na 96. Banani banani bazalaki? Il y avait Vepinos, Veichari, que son âme repose en paix, Vie Desai, Lambio Lambio, voilà, encadrement quoi. Il bosse les grands bâtis, paix à son âme, Bendoson, Pompon Miyake. Pompon Miyake, oui. Et puis, bon, Blaise Azalaki, na ba Ramazani, ba Christian Nzenze, hein, donc moi équipe moko boye ezalaki oyo baza koluka sikoyo ekóma mpena groupe, ekóma mpena orchestre. Nde Papa Wemba atindaki recrutement ezala bapartir bavie Chari, bavie Pinos, nde nga nayaka kopasser test. Yeah. On voulait savoir, première nzembo tiaka na nouvelle écriture, ah? Oui. Ezalaki nzembo nini oyo toyembi obi avait nzembo moko ezalaki avant oyo? Bon, nzembo mosusu ezalaki au même moment na oyo. Nzembo nini? Angela akende mobembo, akende na Londres, euro atuna ta mokanda te, akoma kitoko lokola fleur rose, ma belle préférée. Nayoki sango na mosika, motema mobebi, douleur de séparation, surtout na ntango ya pokwa, eleko mo ekoti kaka esika na sanza na kati ya mboka. Moto na moto azalaka na nzele na ye. Nazanga Irene, nakombango na kwiti mponga na bosana souci, oh. Souci mama Njina kosenga na yo. Donc wana ezalaki mpena signature ya liboso, donc mobimba mpena wana ezalaki bien signé Pati Pacheco. Donc ezalaki yango na recours. Oyo esala wana ezalaka recours? Ah oui, bon, ebimisa bayeba yo. Oyo mpenza esalaka ke bato nyonso base retrouve na kati, ezalaki recours. Ezalaki recours. On voulait savoir eloko nde esala yo lelo ozala susu te na kati ya Papa Wemba. Lelo esala yo tomona kosomela pembe te ya problème elekaki yango, okayaki libanda ya na kati ya Papa Wemba, tu fais plus partie, on te voyait plus. C'est à base de quand? Non, bon, biso tolai bano bakoli, bano ya mayele. Il faut koluka koyeba tala kwanga ntango papa aza na bomoi. Toyeba mpe ya kwanga ngo. Tala kwanga, oh, bon, ndeti ngai nduliste, tala kwanga na koyebela yango wana na studio kaka te. Siko mama mapasi nde ebandi awa, parce que olongwa na olongwa, kokei okesala soki album banini ma ebeta poto yango. Natunaki pourquoi tu t'es pressé de quitter chez Papa Wemba, po kolongwa na album osala esimba te. Nana nalobaki ke ozala prêt ya korépondre baquestion na biso nyonso sans osilika, mpo bamisi basilikaka kaka na plateau. Yokanisi ndongo otuni wana fona silika. Te, bamisu basilikaka so nabengi kosila asiliki. Est ce que moto asilaka? Bon, bazangaka peut-être baréponse akoyebisa yo. Est ce que olanda album wana? Nayoka yango, une très belle album. Du côté art. Tezalaki bien, mais toyebi yango nde te. Okopesa ata 10 sur 10, mais toyoka yango. Non, 10 sur 10 ki toke ebele. Eza banzembo bien. Nga mona napesa yango 4 sur 5. Napesa yango 4 sur 5 puisque ezalaki réussite moko artistiquement, vraiment, même vieux moko ayebisanga yango. Vieux ayebi soki eloko esala te ke ekota biso na babalabala. Mais eza promotion, c'est la promo. Na mbongo te. C'est la promo. Bon, promotion, artiste moto asalaka yango. Ezalaki producteur. Bon, loba fo koma na baniveau bavieux beaucoup na bayangiama ba Bamisi osala baproduit, basala bapromotion bango moko. Nalobi kaka, nalobi bongo, peut-être so oza na mbongo alors. So olingi eloko. So oza na mbongo, owumeli mpe na eloko yango, ocomprendre que non, yo moko osalaka babiloko wana. Mais sinon, peinture na peintre, vous comprenez? Peinture na peintre. Donc promotion na producteur, hein. Producteur nono tazalaki bokana bien te? Apesa. Non, toyokanaki bien te te, mais ayebaki kopromouvoir eloko ya azwelaki nini te quoi, engagement te quoi, puisque omoni bato mosusu baenviaka baproducteur mosusu nde basali nde baévolue na baartiste mosusu. Ye avandi na palais, abi ah, tala artiste wana abwaki producteur oyo asali ye, ye akanisi ye mpe so aye pa moko ekóma mpe kaka bongo. Oh, il faut de l'argent mpona kosala promotion ya nini, ya un album quelconque. Oyebi album wana ezalaki na bastandard ya world music, eza na mabanga te, ebetami na banzembo mwa ba 3 minutes et puis ezalaki très versatile, cet album. Bon, omoni, nayembaki nanga mpe teke no Gloria mo na kati wana mpo na minute ota mosusu yo moko molandela promotion ya nzembo na yo eta mpe esali mpe nanga, ocomprendre? Donc ezalaki genre album moko boye ezosenga mpena producteur abimisa mbongo mpo afaire parvenir yango bato na matoi na bango. Ça a toujours été comme ça na toute œuvre musicale. Maman, je voulais savoir une chose. Pourquoi tout le monde alonga Papa Papa Wemba, ezara omona misala Papa Wemba akende kaka tititi wawa ti na suka? Parce que vous êtes parmi de victimes oyo biba Papa Wemba lelo totika na nzembo moyo moto bunga biso. Ça base de quoi que bana Papa Wemba mingi bapesaka biso makambo ya 100% te? Bon. Soki balongwe kaka na mombonda Papa Wemba, bakepela bango moko. Non, bon, omoni, nakolobela eloko moko, je ne crois pas que eza bongo. Ntango mosusu constat ya bato eza Tokotanga ata mwa 5 heures, omonaki bokwei na motambo moko. Non, ntango mosusu constat ya bato eza Natanga ata bongo te. 5. Ntanga nano nayoka. Ve Bendoson akwa na motambo, ngama natangaka vie nanga redi ya misi akwa na motambo, Pompo Miyaki akwa na motambo, qui encore, New Jack s'appelle oyo balox pembe wana azo rapper, azo rapper na bino. New Jack. New Jack, eh? Tout le monde eh, eh, même akwa na motambo, Zimbabwe basérie mo ayebisa kwe na motambo. Tout ça, ce sont des produits de Papa Wemba. Yo moko oza na plateau a mais motambo. C'est pour ça que je dis que pourquoi des produits de Papa Wemba et que nakopesa makambo ntina suka te par rapport que Nga kuna nakanisaki otanga na oyo bakufa. Bato nde bakufi na kotanga bango ndenge ata yo. Non mais po bamosusu bakufa ekati mpo bakufa. Oh. Ocomprendre? Ntanga oyo akufaka yo tanga nango. Yo tanga. Omoni neti napesi exemple ya Al Pacino. Album na ye ebetaka. Combien nzembo ebetaki? Non mais euh, nga naza wana te mpona kocontrôle wana Gloria. Mais est-ce que exemple napesi yo eza vrai ou faux? Tanga sous deuxième. Non, totangi moko par nanga tangi na sous 5 otangisa moko. Oh wana nga kutu na olandela na kolandela na ba oyo otangi 5 wana. Mm. Oyo nazo loba po nga muna tangi yo tangi te. Mm. Po akufa pe. Ah, yo tangi te po akufa. Mm. Bon omoni euh, opinion na yo namoni yango bon peut-être ya yo mpo na yo eza vrai mais mpo na ngai c'est pas le cas. Mpo alobi na esi motu mono oyamba pati batioko azalaka kaka. Ah mais moto so alobi ndenge wana eza nango te ke eza danger, ozo comprendre, puisque euh, biso baartiste so ozomona na mona na moi trop, ozo comprendre, so ozomona na moi trop, enfin okima tele, okima media, nayebi bato mosusu omoi nde obengai nga bo aoya te, oya oloba nini, ocomprendre? Compte tenu ya bato otangeli nga wana, otanga neti vie na nga bailo. Ah mais Gloria, so olobi boye namoni namoni mystique vie na nga betaka chaque semaine. Papa kopesa biso makambo dema 20 nalobaki elongo très important, lobango ya 10 ans passé abi bamiziki mosusu ekoma obeta obetaka musique ya quartier, yo moko voyagera, bamisi bavoyagera te, eza toboyi verede abetaka tobake makambo mposo makambo nde bamisusu basi makambo lele, ce n'est plus le cas avec les enfants de Papa Wemba. Mais non, mais bon, nga na koloba bongo te puisque ndeti nga nde naza boye naa na bamakambo ebele eza nsima na nga, moyen naloba eza te, ozo comprendre? So peut-être emonanaki te hier, mais demain ozala ocomprendre, puisque nga nayebi ke so nazomonana te, nazala na kaka na cuisine en train de préparer. Mais babiloko oyo ewumelaka ezalaka bien, ocomprendre? Moto okóma na baretard ya makambo. Retard ezalaka te. Bato be babimi nsima noyebi. Retard ezalaka te. Bato babimi ebele. Boulot mpe pension ezalaka te. Ozowumisa biso par rapport onike lelo Teresa Teresa mabe. Wana eza kaka yo, mikolo nde eza boye, oyebi, nayebi so eloko moko boye. Nayoki bato baotala biso. Bon, enfin, na yo mpe fo yoka. Nga mpe fo na yoka. Puisque eloko moko ndenge naloba bato bayebi yango te, namoni nde ye mpo oyebi yango te, mokolo musique aza te. Mokolo musique aza. Bato bavandisaka musique baza. So obeti bien. Mais est-ce que toi, tu es en retard au bêta? Non, retard ezalaka. Toyebi makambo no te, orepeta wapi, osala wapi? Wana na koloba na nga Gloria, wana eza nango rien, wana kotuna noka nde bomesana kotuna mwana, koloba na ngai kaka naa na ngai na coulisse na repetaka. Ozalaka na coulisse? Oui, nazala na coulisse ko, eza kaka nga moko te, bato mosusu mpe baa na coulisse po rep nyonso te, eza kaka bato bakoti babandi oyoka banini, ocomprendre? Bato ebele barepetaka na coulisse, ezali euh, forme moko ya répétition ya bapro oyo baza na mwa esprit wana kua. Lelo atoyoki ngai te, en tout cas lobi okoyoka no ngai. Lobi boyokoli parce que oza na voix Nzambe apesa yo. Ondire yo moko miyebaka nde baraka mosu aza na chaînette maza na mayaka ana kingo te, mosu aza kingo maza na mayaka, eloko eloko opesa biso oza na voix moyebaka yo teke ozalaka déjà na voix, parce que papa déjà komi so déjà sikoyo okoma monoko oza kaka kuna ti lelo toza no na 7 tokomi na 2018, lelo ba déjà etondi bafabrigas bafali bavandaki bafere bavandi bafabrigas bakoti bamindu bainonsa kugezi mawete lelo afete 1 million de vues na nzembo na ye ayemba nani, nzembo ayemba nini, olingi nini na peso yo ti lelo. Atie na marché, faut ateka. Yo moto oyebi ozowumela biso ti lelo okopesa makambo te. Non mais bon, enfin tokosala biso nyonso makambo ndenge moko te, mbala moko te. Faut toluka toke sukolo lisusu. Non, eza kaka temps ya bamaster bazosala, bango mpe bayaki mpo batotonisa mokili yango ya ba art quoi, ozo comprendre? Ya pas que moi mpo nasala nyonso tout, non, bango mpe bazali nde ezalaka kala, Charlemagne azalaki, Hitler mpe azalaki, Kingandi azalaki, yango moto esala mokili. Mais na ntango na bino nde oza te, parce que papa Mba azalaki, Zaiko ezalaki, Kofi azalaki, Wera azalaki, Jiba azalaki. Naza na nga, nayebi ke na marché nde naza te. Esika esangisaka biso. Voilà. Sani ya biloko. Kala mingi te oza koyoka Sans pardon ni merci eza koya. Sans pardon ni merci ezoya. Pourquoi sans pardon ni merci? Bato bacomprendre yango ntango na koyemba À quoi tarder, bien sûr. Eloko osala biso aseko osali album elekaki. Album ezali ndenge elekaki? Pacheco. Album kona Pacheco. Viobi kwa yangi. Non, mais ezali mpona kopersonnaliser kombo Pacheco. Album komona Pacheco. Oh, bon yo Pacheco alobela nini? Album Pacheco ngolo banini? Yo kasi album ezala faut bapesa yango bakombo nini? Album kasi vie Pacheco lingolo. Album Pacheco. Pacheco elakisi ke non Pacheco. Ah. Oh. Ozo comprendre? Oui, via mystique, via mystique. Via nandima, via natala bana ngala bazo mystique. Ezaki juste pour nous personnaliser kombo na ngai quoi. Hein? Est-ce que c'est ma valeur wana ya ko personnaliser encore son nom? Kombo Pacheco, Pacheco za kombo non vraiment. Mais oui. Papa m'a appelé ça. C'est mon nom. Non non non, nayaki na kombo na ngai. Oyebi kombo ya pesa nga. Ah non, loba te. Te nga siko na rêver. Maki moweya te nga siko na rêver. Kombo oyo apesa nga na oloba ngo na suka. Est-ce que nga nayebi pesa papa? Bon, nayebi te, nayebi. Siko nga na rappeler, nga siko nayebi ke via benganaka yo par rapport kaza opekisa monde wana ozoboya olinga tellement monde wana oyebi monde oloba ti monde wana taka nini ota vie longa apekisa okate vie siko abengana nde kobenga parce que okoma koya boye rep bolali no pongo bosanika po oyemba. Est ce que oza mpena pire petit ya vie ya solo? Moloba moloba na ye. Ah non, mais so pena oza image ke na yamba ve bendo son na solo image. So pena oza pire, so pena oza pire petit ya vie okoloba boye te. Nalobi po ati papa oke kufa nga azalaki. Mais nayebi kaka kotakine nga quoi. Ocomprendre? Non mais bon, omoni ngai papa abengani nga te, nazali seul musicien oyo asombeli na car. Oyebi ke papa Wemba na, oyebi ntina papa Wemba na vieux Kester bakabwanaka. Expliquez biso no. Mpona carte. Car nani? Car ya vieux Kester. Esala nini? Moto papa Wemba akendaka mikili. Mikili na nini? Faut expliquer biso. Kala Gloria yo pe hein. Omoni ke babilo mosusu. Te faut expliquer biso bande tolinga ba preuve po bango lobo yo. Mais Gloria oyebi ke l'heure wana. Gloria oyebi ke l'heure wana nga pe nayaki mwana moke. Bosco biso. Mais yo kangaka lisolo. Ah bon lisolo ndeni yebi lisolo malgré ba masolo ezobeta omona ozalaki te. Tokute ba masolo wana. Ocomprendre? Nga mona village Molokai né grandi na kati ya litonge. Ozo comprendre? Na monde malala. Donc yo mo oyebi ke litonge eza na centre quoi. Oyebi ke na monde malala pe? Monde nini? Malala. Malala nde. Nazo comprendre. Continue, c'est bon. Ah mais yo ozo ozo omoni ko bouleverser ngai. Te nayebi omona litonge. Nayo ondima ntango mosusu ofingi litonge. Te jamais tofinga. Ata ole frite mayonnaise lelo kobosanaka monsambu te. Jamais tofinga. Matonge eza lokola likayabo. Na fete ezangaka te. Ata madeso ya vert, ata carotte, ata nini mais nsambu yebi kaka. Ete soya voiture. Vieux Kester na papa Wemba. Tant vieux Kester atikali na viva papa Wemba ake mikili. Okata lisolo wana te. Toyebi nde papa ata mama abetela. Likambo kar ndenge nayeba. Tant vieux azongi. Vieux Kester azalaki na eloko moko aréclamaka quand même pas vieux. Ke non mais vieux ozongi boye tala de. Vieux azo résister. Fallait ata mwa tchetche po talaka l'heure wana ba car. Ozo comprendre? L'heure wana kutu vieux moko azalaka na car te. Mais vieux Kester alelaki car. Vieux Bokul tellement asombelaka ye car te. Yango wana vieux Kester afashaka alongwaka. Ozo comprendre? Ti bavie na biso baredi ya misi baye banani banani banani, mais nazoyebi soki je suis le seul asombelaka. Et puis nayoka yango kaka pa ya ndeko na bino ya journaliste moko nalekaka na émission mpa na ye, alobi na nga, alobi papa Wemba azalaka koloba que aregrettaka musicien te, mais yo aregrettaki yo. Donc explication eza kaka mpona kosignale que je n'ai pas été chassé. Ngai kutu ti nde navandi awa malgré akufi, mais so nayebi so moto azoluka ngai, ocomprendre kaka ke ah vieux Bokul kaka, ocomprendre. Ngai nakendaki nabeti tour, nasali Pacheco, non nabeti tour moko boye na ndenge kaka nasali album Pacheco. Vieux Bokul abengi nga, nazongi, tosali ne maître d'école. Maître d'école. Ozo comprendre? Album na suka après. Donc vivre la musique eza état d'esprit oyo babiso tosi tozwango. État d'esprit lobani, quand on parle d'état d'esprit. État d'esprit eza Esprit lingo lobani na monde ya musique. Bon, esprit eza na monde ya musique. Ndenge kozalaka. Kozala nini? Papa koloba no fozala nini? Ndenge kozala. Non, ye aza koloba na nga te. Ezalaki makambo na ye moko boye tokuta, toya kokuta ba bien sapé, ba bien rasé, bien parfumé. Ozo comprendre? Ba griffe somo, ba biloko wana tout. Eza ba structure toyaka kokuta yango. Tokotaki mpe olandi mpo yo mpe ozala bien, oyebake non boye na boye. Après tokomi na état d'esprit wana, viva la musica. Ocomprendre? État d'esprit ya viva la musica. Pacheco, on veut savoir dans le monde de la musique, quand tu étais avec Papa Wemba, quoi tu as bénéficié de, est important. Bah, avantage, nous, quand tu étais à côté de Papa Wemba. Ah, bah, avantage, c'est qu'il est belé, belé, belé. Par exemple. Bon, moko kuta etikala ti sikoyo kaka ya makasi. Eh, loba na eza nini? Non, nazwa kombo moko boye ekolaka. Eza lokola papillon na chenille. Kombo ngo ya loba. Ah, boyebi yango te. Kasi bato nga na koyeba yango, bato balanda biso komona mwa mokie. Olingo découvrir makambo nga na koyeba, na koyeba to ba ba internet bota biso bana mwa mokie, mwa molo na 14 ans ana 10 ans ayebi pati pati côté. Faut ce qu'on aide mwana, totalaka nde ba fans batalaka biso libanda mboka. Omoni ya motuya na koloba oyo nazwa mpa na ye. Yeah. Adébaptisa ngai le prince de Molokai. Le Donc, prince de ye moko Molokai, lui, le roi. Atiaki nga après, juste après ye. Ye. Obika ve akosa yo. Ngo malgré vie akufi. Obika ve akosa yo. Vie akosa nga. Tona ngani atie redi amisi ta enfant chéri. Oh. Akete mon patie. Po pesa makambo koleka redi amisi. Ah. Obi ondimaki makambo koleka bayi lokanto. Makambo nini yango wana obino boyeba bakoma kotuna bato. Oh, toloba vérité, yo le prince. Parce que si un roi prince faza. Makambo nini opesa ove bayi lokata apesa te makambo nini ondima o bayi lokata ndima te. Preuve ane ve bayi latika so ba devoir mona papa oyemba ya grave toyebi. Yo tokoluka des chansons, c'est bon. Parce que ve bayi latika ebele. Nyama na nyama bengama na kombo na ye. Vous comprenez? Nde bamisi baza kobima kala te lelo nde mpe ezobima te, bamisusu bazobimaka vocal abimi liboso ezalaka fo balbum ebele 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 ebele. Nyama na nyama abengama na kombo na ye. Soko nazalaka meme na lere ya bavie bailo nanga, so nazalaka nanga nanga nabengamaka prince. Na ndenge. Mais moi je suis le prince, donc mouvement omoni vive la musique nde eza orchestre matongi. Yo ba papa wa matonge ve bailo mona matonge te. Yango mema biso. Esalama te, nazo expliquer yo vive la musique. Comme ça yo moko kokotisa ba oyo baya na vive la musique, oyeba ba place na bango. Nazo expliquer yo ka viva. Vive la musique eza orchestre moko lelo eza nango mokili mobimba, eza ti na ba Japon ba nini na ba Luanda kuna ba nini ba nini. Mais fief nango eza matonge. Basalelaka yango Papa Wemba na ba camarade na ye ya matonge mpo ya ba olingaka azaiko. Baza koboya ye kuna, mais ye azolingaka akende kuna. Yango wana bato oyo kaka bwakaka ba peso, ba peso, ba Miki Jo, ba nani, bango wana basalelaka ye orchestre wana. Donc orchestre wana basala yango na bana matonge mpo bana matonge nde ebele ebele quoi. Je dois comprendre moi comme Belé Belé. Je préfère vous dire merci à l'espace Louise Kassongo, Annie Kassongo, je vous salue. Merci V Caps Kinkela et V Roger Kinkani, papa ni chéri sans chéri. Voilà, on est là, on est là, là nous sommes. Hein, retrouvons un peu de là. V Pacheco, il donne la musique à parce que vous avez deuxième voix. Ouais. C'est parce qu'il donne la musique à la Moutounou on vit. Na monde la musique oyo voix na ye sepeli sa yo ezalaka nani parce que soki nanga première fois na boya po mba deuxième voix. Ah, obi obi bon. Wana ezalaka yo moto okanisi ndenge wana. Ezalaka ndenge nini kasi? Idole na yo akozala na ye neti nga azanga deuxième voix, mais nakozala mpe na idole moko aza ne première voix. Ah bon? Wana eza esprit esepeli na ye, hein, emoniki, ah, ye nde moto azo lamuso mpenza oyeba sens ya musique. Mais ntango yo moko ozolinga oyemba boye, ozokoka kokóma kuna te. Sikoyo ezalaka nani? En tout cas, na explika yango na bavole ebele, hein. Expliquez biso mpe karate. Hein? Explique yango na bavole ebele, Gloria, puisque quand j'ai grandissé, nayebaka, avant nayeba Papa Wemba, avant nayeba ba Koffi Olomide, ba Vieux Jossart, ba nani, nayebaka mutu moko boye, nazalaka koyokaka ba nzembo na ye. Nani? Johnny Pacheco. Johnny Pacheco. Ah. Tokozwa eloko na ye. Azalaki cubain. Bon, banzembo yango nayebi te, omoni na balangue wana, moyen na nakoka koyemba babiloko wana eza te. Siko moto aye balangue ndo oyeba te, siko ondo olingi nini? Oh. Oso olingi moto batele Mais bon, ba P-Square, ntango babetaka banini, yo banzembo na bango te. Non, mais heure moko boye, bon, ata yo kaka nayemba Dilema, I love you. Ah bon, ah, bon, bon, yebisaka sikoyo, yebisaka sikoyo. I do. Zela na yebisaka sikoyo, bato bayebi anglais te. Mais koyemba ngo kaka, toyembaka, toyembaka. Mais yango wana, fiesta, fiesta te, fiesta, fiesta. Yango wana nga mpe ozo comprendre, nazoyebi soki non, Johnny Pacheco. Oyebi pourquoi? Ah, bon, akukara kukara, omoni la cubano, nayebi koloba yango te quoi, mais la langue cubaine nayebi yango te, mais je peux chanter. Et puis façon nazalaka koyoka yango to nazalaka mwana moke, ta mosusu yango te. Lelo oyo ocomprendre, lelo nakoloba, nakoyemba nde na banda koyoka, or nazalaka koyoka mabe, tu comprends un peu? Mais au moins napesi mwa nini, napesi mélodie quoi. Ezalaki mpo ya nini? En face de chez moi, bar moko ezalaka wana. Wana Matonge, na Matonge, na avenue Bukeye numéro 15. En face de chez moi ezalaki na numéro 12, bar moko ezalaki wana, Garden Prince, ya vieux moko boye, Isaac Koko, Koko Isaac. Namona ye mpena bien te boye ntango nakoli, mais nkombo nakanga mpo akufaka déjà nga azalaka petit. Nazalaka koyoka soki Johnny Pacheco abeti, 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 mpe abanda koganga "Viva la musica", ocomprendre? Je ne savais pas que ekoka kokoma lelo boye. Or Papa Wemba azwaki nkombo wana ya "Viva la Musica" epai ya Johnny Pacheco. Ezalaki slogan ya Johnny Pacheco, mm. Que vive la musique. Bon, nga mpe nkombo na nga Pati. Oyebika Pacheco? Master oyo bango moko, ah, Pacheco. Or nga akatisaki Pacheco yango ebimi kaka na sentiment, or c'était du déjà entendu. Omoni bakombo kala, bato bayebi ke non, Pati, s'il faut déformer mwa kombo yango, fe koma kaka Pacheco, po Johnny Pacheco déjà azalaka asala basuccès tout, tout, tout. Idole na nga ezalaka ye. Pourquoi? Parce que j'aimais le style charanga, salsa. Eza genre pas musique okina. Comprendre na ndeti toyembaka "Jansi mama" ye eza basalsa. Vocal ezalaka na nzembo? Non, nga nazala nasaka vocal te wana. Lere wana toyembaki Pompo Miyake. Pompo Miyake, nzembo oyaki ya ye Bendo Son, asalaka vocal. Jansi mama. Nga nde nayembaka deuxième voix. Eza nzembo nasalelaka test. Yo mpona nini mibali oyebaka te mayeba koya? Non, non, bon, nabimaka bongo na clip puisque Bendo Son azalaka te jour yango. Ok, to eloko wana ezalaka Bendo moto ayemba, yo figurant kaka. Mokenda nango nzela yo. Bon, soki oyebi, okende nango kaka bongo. Tokende nango na bongo kasi. Mpo nini basi bayebaka te mayema leka? Mpo na nini bayebaka te mosika mayema koya e? Surtout mpo na nini batangaka kaka le présent e? Aye, aye, mave mavanga wana eza babiloko oyo tobanda nango. Oyo banda nango sikolo oni esika eloko nini osala biso na monde obika etikala lokwa référence oyo osalela biso yo moko, bike ntango oleka na nzela ke omiyokake wi naza nanu l'artiste? Comme on dit, l'artiste ne meurt jamais. Nayoka bafritela, oyebi nzembo na ngai na fritela? Tozwa. Il est temps, il est temps, il est temps, me semble-t-il, il est temps, Fruitella, de parler de choses sérieuses. Nous nous voyons souvent, mais pourquoi, Fruitella? Simplement pour le plaisir de nous retrouver en des lieux où avec les gens que nous aimons, toi et moi. Dis-moi, dis-moi si tu m'aimes, oh. Dis oui ou non. Oyebi nzembo wana te? Ah, Gloria. Toluka super répertoire, oyebika yo mobomi boma carrière wana, ovandisa ngo na ndako. Gloria mpenza, namoni bon, chike ezwaki yo mwa temps. Chiki nete yo moko moto bomela biso yo moko carrière na yo. Non, ebongo ndeti nzembo wana susu ngai nakende kolakisa yango lelo. Kasi promotion osalaka na mosusu mabe. Non, wana yo Tia micro balade to bala mwana. Mbayo yebi nzembo wana. Yo heure nyonso oloba. Mbayo yebi nzembo wana. Yo heure nyonso olobelaka promotion. Bayebi yango te. Ah, mais bon, faut toyeba mpe ba âge nini. Voilà, c'est que ozongi. Ah. Mais wana banzembo mosusu tunanga nini? Ba âge na bango bato tuni. Te est-ce que papa yemba? Est-ce que yo banzaka pe ti toyemba yango? Ah. Elongi na yo Maria Valensa eh eh eh. Ebongo ebongo soki bamoni yo na nzela. Ebongo recours. Tes recours c'est bon. Ah. Référence de comment recours? Nzembo yemba ce que mapanga. Au moins mutu akozanga référence te. Ozo comprendre? Okosanga référence te, au moins ezala ata moko. Omoi teke bosala baerreur basuccès na bino à l'époque bomemanaka memana bakombo etikala moins momo bamusicien papa yemba motu la mosusu mokolo na mosika mais aza na référence ti lelo akende na bavie bayilo oyo obika ye ozalaka prince ye prince vie bayilo lelo. Non, omoni zalaki na nakosenga bolingo na bino lokola papa wemba na amazone. Wana nyonso ezalaki baopportunité oyo bato bakutanaki nango. Papa Wemba oyo ozoloba, Papa Wemba, non non non, opportunité ntango mosusu ya kosala baalbum, ya kozwa mwa chance ya promotion esalama bien. Ah. Opportunité eza par rapport à tout ça. Promotion kasi te eza promotion esalamaki, eza baalbum moko ezalaki neti Papa Wemba oyo ozotangela nga wana. Papa otangela yo. Papa Wemba oyo otangeli nga wana na cadre ke omoni te. Papa kufa de papa oyo nazotangela to père na yo. Non. Ndo olobeli yango ebima mabe, lingala eke mabe. Ebima mabe te, lingala wana kaka nga mpe naoloba lingala. Ntango mosusu bato balandi nga bien, bakocomprendre nga. Papa Wemba kaka oyo oza kotangela nga wana, na répété lisusu, eza par rapport à quoi? Par rapport ya ndenge otangi banzembo na ye, baeske banini banini wana, grand prêtre. Yo oza prince. Hein? Mais oui. Celui qui a vu le père a vu le fils. Mais sikoyo Mais ton mona fils te. Ye sikoyo osali lokola okokanisa ngai na moto asala ngai. Omoni koto wana okende un peu vite. Nini vie? Non, na sens ezaka mwana roi aza roi. Problème eza te. Mobutu, quand il était le président, je le suis. Saddam abaki ke oyo oza lopango na bango. Je le suis. Mais yo okoko opesa so makambo ki mwana roi te. Non, bon, naza na baréférence moko makasi, Gloria oyo. Baréférence yango nini? Oyo nakoyebi biso lelo ke naza parmi bajeune oyo babandi mpena rumba ebandeli ntina suka. Oza parmi. Mais naza parmi. Recours eza ya nini? Bajeune oyo babandi makambo wana. Recours eza nzembo ya nini? Recours eza nzembo ya 98, 99. 98, 99. Ebimi na l'an 2000, nazwi yango. Ebimi na l'an 2000. Nazwi yango titre. Non non, na l'an 2000 nazwi titre. Soki eza bato mosusu bayemba nzembo na mosusu avant pavita yemana eza ya nini? Ah, yo mo raisonner bien, puisque yo mpe okokobunga ta mosusu so nakoma otuna baquestion ebima mabe. Te, tosolola vraiment. Raisonner mpena bien. Yo mpe to raisonner sikoyo mpe oza parmi bajeune na liboso. Yo raisonner bien. Yo mpe to raisonner kaka bien, parmi bajeune na liboso ayemba rumba. Oui, nabi bien, naza parmi. Est ce que nakosi? Te, eza problème te, oza parmi. Atoluka vita imana ebima mpe na nini? Non, nga nayebi te wana yo te. Peut-être moto okotutanisa nga par rapport a ndenge oyebi na ndenge nazoloba. Otuti site ndenge banda otutisa ngai awa na bato mosusu otangi aba. Voilà. Relation na benso ezalaka nini? Eza bien, bien, bien makasi. Bosolola bien? Oui, oui. Solo producteur ayesala mo eloko mobimba loko ndima yango. Fani te, towelani. Bosala roi wekop papa yemba. Tozoluka nini? Obi. Toluka nini? Boluka bozala kaka na tante. Kasi ti bongo sikoyo na oboya yango te. Sikoyo bakashe ndeko oza bacombien? Non, nayebani te. Ntango mosusu nakosenga nga mpe kaka ketch ya pamba, po ntango mosusu naza nanga na besoin nango kaka. Mystique. Mais oui, donc eyebani te. Donc moyen naloba eza te quoi. Donc nayebi mpe te, oko comprendre. Admettons, ntango mosusu motu moko azali na l'art te, mais alingi asalisa biso ndenge wana. So so nga atiaki cachet likolo. Yo ndimela ofele. Non, bon. Wana misa ofele. Ntango mosusu motu moko aza na l'art te ya kopesa biso, mais ya kosalisa eloko yango. Tondima bamakambo nyonso te kaka mpona mbongo. Boso nano, c'est d'abord l'art, l'art pour l'art, balart eyaka nango. Omona mingi bakokufa bapauvre. Non, c'est pas so osali art pour art nde okufi pauvre. Nayebi biso bamisie batango basalaka art pour art. Tanga ata 3. Mbongo eyaka nsima. Tanga 3. Nyonso oyo oyebi, oyo oyebi. Po moko te azwi mbongo liboso avant arebima. Studio. Bazwaka ngo kaka. Séance ezalaka 250 dollars. Bazwaka ngo kaka. Andimi ne kaka ke mbongo eza tasala ndenge eloko. Non, na sens kaka ke ntango soki oko accompagne masamo boye na studio apesi na ye mpe eloko te. Yo sala makambo fele. Oh. Nga mpe malani mbayo na studio soki oyembela biso fele. Non, mais faut nalinga ntango mosusu nzembo yango ya mabe. Moyen naya koya susu eza te. Soso eza ya kitoko. Nakoya kokota yango ata opesi nga eloko te. Ah. Mpo osala nga nakozwa lara danger na nsima nango. Ya solo? Eh, oyebi nde esalaka biso te. Nde tosalamaka na nsima bachamp. Mais maintenant parlons de la musique congolaise. Comment tu trouves aujourd'hui la musique congolaise la Non, ndule na biso, en tout cas, eza na moi, moi, hein, ezosala mwa mobulu mobulu. Pourquoi? Parce que toza unité. Toza unité, liboso ezalaki danse, tant tozalaki au-dessus de la mêlée. Mais mêlée wana bando omona, nasoka ndombolo ezobinama na bokese tout. Oke boye ndombolo, oke boye ndombolo. Ti viva kutu ebetaka ndombolo, viva moto ezalaka kosala ba générique, ba biloko ya ba cri nango, mais wana te. Mais ekomaka obligé ya kozwa ndombolo kokotisa yango na kati. Ah, ndombolo de Tutu Kaluji. Mon premier. Voilà. Donc, omoni air wana ezalaka, tozalaka na Afrique. Numéro 1. Kala pe te. Mais lelo sikoyo so olandi eza po toperde eloko wana, ekoma motu na motu na cri na ye. Ebinami kaka na 12 personnes ya bato na ye. Après, C'est que ça veut dire 12 personnes, ebinaka na 2 personnes. Oh, kuna, non, nazopesa nga exemple nani Gloria. Oh, kuna pe ebinami na 20 personnes bato na ye, cri na bango. Au moins, bamosusu bandimi yango te, bamosusu bandimi yango, c'est par là décadence eza kosalama. Moi, chute ezali, tolukaka to remonte yango, et puis masolo nyonso même na mboka mpe eza na kati quoi. Ozo comprendre? Voilà, vieux, toyebaki motema mabe na monde ya musique euta wapi? Motema mabe euta wapi? Bon, musique, na musique jalousie ezalaka, mais jalousie ezalaka so moninga abeti ou bien moninga aza na mwa avance par rapport à yo. Jalousie ekotaka partir wana. Mais il faut oyeba, jalousie ezalaka na deux parties. Ezalaka constructive na destructive. Nga azalaka très jaloux. Yo. Hein. Na côté nini? Mais constructive. Vous comprenez? Yeah. Nga azalaka na nga bongo, ah, ba maso ba beta deni, bon, bazela nga na côté na bango studio, bakoyoka pe ngai. Na sens wana. Mais ezalaka te ki, ah, bakufa. Nga natika na nga moko te. Na sens wana quoi. Génération Ebimi lelo, tu le trouves comment? Génération après Bino, toi il y a de Fabregas, il y a Bamundibu, ba Déplique, ba Prince d'Angola, il y a plein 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 ba après Bino. Au monde la génération de nini? Bon, oyebi ke mosusu nanu basili koya te. C'est toi ba ba Gaz Mawete, ba Innoss'B, Innoss'B Non, leader. nanu basilisi te. Je parle de génération qui sont pour le moment. Mais ça va. Ba opesa Ça va. makambo, ba pesa makambo. Non, bazosala kopesa ko. Kopesa makambo ndenge opesa makambo. Mutu na mutu aza na ndenge na ye, akosala, akosalela makambo na mokili. Ozo comprendre? Na oboyela bango ndenge nini bato bazoyoka bango. Mo te kuti yo totangela bakombo na bango. Biso oyebaki bango. Yo oyebi bango te? Non, nayebi bango. Oyebi Gaz Mawete? Si. Oyebi? Nayebi Oyebi borne? Nayebi bon na ye. Okozwa ngo? Olingi nini, eh, soki mpe bambongo napesa, nayokaka yango, en tout cas ebetaka quoi. Ezobeta Innocent B. na batiombo ya bato banini. Innocent, nzembo nini? Asaleli nzembo moko boye ya rumba boye, abwaka Junior Loboko. Abwaki Bibiche Loboko, Junior Loboko, hein, famille Loboko, Junior abwaka Loboko, bango, je quoi. te salue mon pote, hein, Junior Loboko. Hein, ya na Fanny Longi. Abwaka bango. Au moins, il y a bango, nzembo moko boye ya Oyebi rumba. nzembo te, yo, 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 Non, otanga bakombo bon, ba bango. bon, enfin, naluka yango ekomi mwa nini, mais nayokaka, hein, tante smoke soki nini wana, hein, ba biloko moko ndenge wana quoi. Donc, nayebi, nayebi, nga nayokaka, nayokaka vraiment oyo ya bien elekaka nango, nayoki, nga azalaka nga bongo quoi. Donc so nalobi ke non, basili te, eza déjà ke nandimi oyo nyonso. Naza na moto aboya te, Gloria. Nga naza nani mpo naboyaka bato? Je suis vraiment réaliste, donc talaka osali déjà makasi, outi so wapi dinea obimi bokanga nde mona oboya yo wana bando oboya mpe na nzambe ti. Ozo comprendre? Donc, banzembo bato mosusu oyo nayebi yango te, eza na ndenge ya faute, hein, ezalaka mpo nga mpo nakanga nzembo ezalaka mwa mpasi. Nayo oyokaka mpo banzembo na bango osepela na bateste. Bien sûr. Tu dis que baartiste déjà bakomi. Nayoka yango, nayokaka ndeti gaz mawete, nayoka esu nzembo moko boye soki ematisaka nga mafuta babiloko moko ozomona ke j'écoute, nayebi ke afrobeat mikolo oyo. Ah, bon, voilà, voilà, voilà. Conseil nokopesa bango sans pas arriver à la fin, conseil nokopesa baartiste? Non, baconseil eza kaka ya kopesa mwa baconseil, surtout puisque omoni biso toza bamessager, faut pesa mwa conseil. Conseil ezalaka na bacadre ebele, na cadre bolingo, na cadre ya vie sociale, na cadre mpe ya bapolitique, donc na bacadre tout, ozo comprendre, na cadre mpe ya religion, donc bacadre nyonso tout, ozo comprendre. Donc bapesaka conseil puisque mutu na mutu aza na message na ye ayaka nango. Bon, moi je suis pas là mpona jugeaka ya babien banini. So nde ebimi, to comprendre que non, eza boye, eza boye. Bozalaki na kikala na kisika vie, eloko nini ya sika oyo tokozwa na part na yo? Non, bon, nga nde nalobi nazalaka versatile. Eloko ya sika ezali bato bazelanga mpe kaka na bamai oyo eza lelo mpe quoi. Kobina mpe c'est bon? Ouais, oh. Kobina, en tout cas ntango nabandi Viva la Musica ezalaka mwa mpasi. Omoni ngai ntango nazakoyeba nobina bien te. Non, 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 non. Ntango nazalaka kokola, j'étais plus danseur que chanteur. Soki oye na secteur nango, tuni bato bakoyebi biso mpenza ke zaro mpena. Donc feti mpena bato bake mopanzi, nga mona koti wana balero yango wana nazoyebisa. Oyebi makambo ngo nazoyebisa yo, eza makambo avant Viva la Musica. Ezaka babiloko ya baligemo ya bakintweni, ozo comprendre, ezaka babiloko yango. Yango lelo odeon, yango lelo bato bazobina luketu ti nazalaka danger na yango. Bafeti baza koluwe nga babiloko mwa bandenge wana. Mais ntango nakokola, mwa luketu esalaki lokola ekangama mpo nakolisaki kobina yango te kua. Alesan ye oya mpo omoni so natikalaki kaka kobina, na perdre eloko ya motuya lokola chant na ngai. Nazala na souci etikala kaka kobina pamba. Pardon, na biso bongo te. Chant ntango ye ezwi place, edomine danse, ezongi mwa nsima moke. Mais ntango tokutani na Lambio, Lambio viana aza mystique. Vijana. Ye nde mpena motu aoyebisa ngai abitala Pacheko. Omoni so olingi obinako, so ozaka ya so otelemi, ogunzami kaka moke, ekobima bien te. Si faut gunzama, gunzama mpena bien. Ale beti phase, oyebi ke ntango nabandaki yango na comprendre bamwa vie mpenzaka grand maître chorégraphe. Alors nde nazoba no Gloria mpo bon moba biso koyemba, oui, ozo comprendre, akapela ata wapi nakobwaka, mais mpo kaka kobina bokotinda wana bina me nakoboya, nakolinga ata guitare ezala bani bani. So nalakisi oluke to nakoma nango sikoyo, okondima te. Koleka mpe bie mo lambe lambe. Ah bon, nakoma oleka ye apo vi azokola, nakoma oleka ye luke, tokoma okangama, nakoma oleka ye ve nanga lambe lambe ndoki ya ndombe. Ve tokomi presque na suka. To retenir nini? Album ebimaka, oza nanu? Bon, nasala mwa makambo ebele mpenza, Gloria. Moye naloba yango eza te. Donc nasala mwa makambo ebele na banda koloba yango soki ebandi, ozo comprendre, surtout balibanda. Fo nakende babiloko mosusu nasala yango balibanda ya mboka, nazonga puisque biso toza nao na kati ya mboka. Donc kala mingi te naotikela bino mwa trois bord moko boye, naolance yango kaka moko moko. Eza générique? Moko. Générique? Ouais, générique, puisque toza na CPP, tozala na CPP, hein, CPP, l'animateur pasteur. Bon, nakomisa ye chanteur puisque omoni même ba Al Pacino na batutu Kaluji na bamboshi Lipasa, ntango bazalaka na Promise Musica, bazalaka koyekola et les chants et l'animation. Voilà. Moni yango wana place bakenda ebimisa bimisa bango bacartonna quoi. Bacartonna lelo. Donc lelo naza na CPP, animateur pasteur, nazokomisa chanteur. Donc bato bakoyoka ye. Bon, omoni partie animation ekozanga te. Donc générique moko ezali toaku na trois générique, hommage à Papa Wemba moko. Wana retard wazeko déjà yemba. Non, eh, baloba ye nini? Papa Wemba aloba nini na nini ayembelaka Vieux Kester? Ntango epanzana mpo etika mpo bakono yango epanzana mpo bapaya. Ah, heureusement oyebi oyebi makambo mais ozotungisatungisa na pane. Papa Wemba ayemba franco après combien de temps? Ese mare otikoli lopango osala clip ndatikela bazwe. Eh, et bon, faut sala clip kuna eza mpe problème te. Ngai osala clip na Molokai, napesi oka exemple, ocomprendre? Po kuna nayebi ke mare akoboya te, mais eza te kaka fo osalaka clip epa Papa Wemba parce que Papa Wemba, ocomprendre? Wana eza babiloko oyo ntango mosusu lelo na monde lelo mpe ekoma koboyana, ekoma koboyama. Mwasi na nga nalingi yo na clip mpe osimbi ye, non, okoyemba no mwasi na nga nalingi yo, me bazolakisa na bango ndeke azopimbwa, okomprendre? Babilo yango nde ekoma. Donc nakosala clip mpe na ndeti so nasali clip na ndeti na Matonge to na Matonge 1, Matonge 2 na Matonge 3. Mosusu nake par exemple na Matonge 1, nazoyemba nzembo ya Bokuli, nazosinale bato ke non, bana Molokai baza kolela yaya aya kobeta bilele. Bate bilele. Ozo comprendre? Bosiko so nasala eloko ndenge wana na kati ya litonge, où est le mal? C'est Papa Mbaguna, eza na ma campagne. Okosango mpe Paverambo na Saint James wana. Te, bon, mpo nika na Saint James, Saint James eza ya kobatama nga na couloir. Matonge pe. Oui, non, eza na Matonge comme mpe nakosala chez biso pa père na biso na chez biso mpe eza na Matonge. Mais tokomokela suka, mama, tokomela suka. Keke dédicace tokotoka bona vraiment nga na esanga babiki te. Papa bakufaka, yo oza na mbeto hôpital? Oui, naza kobela. Oka na mbeto hôpital, bolamuki mbala moko, ezalaki mpe solo? Bon, nalamukaki te. Ezalaki le même jour akufaka, le même jour nga nakotaka hôpital, mais nasalaka tout na ya kos'incliner. Ok, nayebi. Oui, mais bon, nasepeli oyebi babiloko moko bien, mais misusu ya bio otiki. Wato ozakosima. Ndeti wana ezalaki bien mpo omoni bato bayaka koloba ndenge mosusu, nayebi kata ye kozongisa bango na nzelaki te. Azalaka kobela mpo bato mosusu bakanisaki ngai na papa yemba guerre, ngai na papa guerre. Tokozala na guerre te. Vie beaucoup moto aforma ngai, donc nde lelo naza boye, naza fruit na ye quoi. Merci beaucoup. Quelle dédicace pour ton na Skoto Kabwana? Bon, en tout cas, bambote na ngai na banda kopesa na États-Unis na Michel Kerliker, Soleil Diva. Bino boyebi rendez-vous toza nango, Michel Kerliker, Soleil Diva, MC Changala. En tout cas, chanson na bino kala mingi te, MS Film. Nabosana oyebisa yo, nazwi producteur. États-Unis te, tobebana te. Même oyo liboso tobebana te, ezaka ye akokaki nini makambo te, tobebana mpo ani. Bon, azali na ye na salue Yose Bila. En tout cas, courage, tala kaka makambo nde ezalaka. Mais soki naza na MS Film, ozo comprendre? Omoni na na makambo ndule, mais na producteur ya makambo ya film, MS Film. Donc omoni eza bamasolo ya kitoko na kobeta mpona lelo. Ndenge otuni ngai mpona lelo, nayebisaki yo na bi nakoyoka bato bakoyoka babiloko ya lelo na barythme ya lelo na bastyle ya lelo. Et puis nde kaka nayebisi yo quoi, do producteur na nga kala mingi te azofrappe fort mpo bato basentir ke non, ata baliaki frite mayonnaise, babosana motsambo te. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. C'était la Pachi Pacheco et l'artiste mission des groupes Papa Wemba, paix à son âme, Papa Wemba, Petit Rosilino, quoi, Tembe, que ton âme repose en paix, notre peine, parce que je suis mon tété là, Papa Wemba, peine na biso, kema, fume, mon tété, Banga si te continue, kasi moto komema na suka. Non, napesaki kaka Mission Kerliker na Soleil Diva nanu MC Changala na State kuna. En tout cas, place bozali na baAtlanta, na baMinnesota, na Honolulu, bino mo boyebi. Na Lwanda nabosani te quoi. Donc boza ebele, Milton Ferreira, Jene Jene, nabosani te, Pasta Tatiano, Thierry Bolongo, papa na Shaima, papa na petit Thierry, motema ya Malidi Sosuma. Donc bambote na bino, bino nyonso tout, na baoyo natangi te, nabosani te na London City, Forcha Okito, Fortune Okito, pembeni na yo, naboyi naboyi nazwa problème na Yannick Nzitason, Trop Box. Boza ebele na Paris, badadi. Bozela kaka nde nayebisaki bino, à quoi tarder quoi. À quoi tarder. Sans pardon. ni merci. Sans pardon ni, ni merci avec euh, Pachi Pacheco. Merci à toi le véritable Codini qui a dû à Willy Moucheni, Gauthier Mascotte, l'homme idéal, mon vieux ingénieur de banque. Bon, pour ça, Jojo Mundeme, la taille avantageuse. Moi-même, Eline Zembatus, Pepe la désolé, mon agence privée. Y'a Dinamo Fabou Senteka, Noël Okito, merci à toi. Il y a Samine Dombasi, je te salue. Pourquoi pas aussi, Docteur Ndjadi, ta donne de Dieu, Moyo. Eh, na rafia po biso batetela to rencontre bato na biso mo ebele oh, derrière la caméra euh, tout le monde soutient Jean-Marie Lukula s'il y a des Mama Samba 144 ans de pouvoir comme on dit du cap lui-même Fally Poupa Eh, Massamba, on te soutient, Jean-Marie Oza, palais, grand frère, il y a palais, il y a tout, aussi Malaisie, eh, est malam. Et bonne chance, na Léopard, je pense qu'elle aurait Simba qui lobby, pour nous Simba, Chancel Mbemba, Simba, équipe malam, n'est-ce pas, viens en room, tout le monde. Ya loma lomanisa makambo ebele elanda yo mbokani ya ba Marlène Ntesa tous les tous les, les, les anciens joueurs je vous aime tellement trop boyebi toloka et tozalaka surtout toi lomanisa mon ami bonne chance à toi merci beaucoup de la caméra le 7 octobre un de plus na vie ya Gloria to fêter kaka na ba homme de veilleur merci beaucoup on se retrouve prochainement awa mote pela bye bye. Ok. Eh, Nzambe toloba oh, toloba te biloko ya boye toloba te eh, Nzambe oh. Yo Otani ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaacreme.com www.awatozaboutique.com Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975 mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement métro Marcadet ligne 4 pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka congo bokeba na pirate mpo na kovimbisa bamole mipende nsima mpe tolo somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi résultat Salut oh. Eh, na pomade awa toza mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoli na pomade awa toza bana kin bana dar es salaam bana poto bana mokili mobimba site ya se moko afrique info avec frank semai kiyanda nkala twende X-Pass Marandura.